boye tokumisi nkolo kopesa biso susu mokolo lelo parce que kozala na vie eza likambo te pa na nzambe. Vie ezali moto abukili te moto akokopesa yo. Docteur peut te akokopesa yo vie, mais c'est Dieu qui le donne. Comme lokola vie nzambe moto azali kopesa yango, biloko nyonso ya malamu nzambe moto azali kopesa yango. Alors yango ntango nyonso to tozali koloba ke Dieu merci mpona nyonso oyo azali kopesa biso na se na moi. Lelo toye mpona kolobela mwa portion moko ya moke problème ya ba oyo bakombo na bango ekomama na buku na bomoi te. C'est ça aujourd'hui. Yesu alobaki na bayekoli ntango baotaka koteya bazongaki na esengo mpe moko na moko azalaki na témoignage, azalaki koloba boye te eke milimo mabe etosi biso. Bazalaki na esengo bango nyonso parce que Bible bile 12 na kati ya 12 Judas pas azalaki, donc lingo bake tous les 12 bazalaki na témoignage misala oyo nzambe asalaki na moment oyo bakendaki na évangélisation. Mais kolo alobi bosepela te mpo na milimo mabe ndenge etosi bino, mais bosepela soki kombo na bino ekomama na buku na bomoi. Alors esengo na biso ezali ete soki kombo ekomama na buku na bomoi. Yango nde lisolo tolingi koloba lelo, me ndenge nini kombo ya mutu yo ozali na se na moi eke kombo na yo ekokomama na buku na bomoi. Eloko liboso, eloko nini babengi bomoi? Li Bible etalisi biso ete liloba na nzambe yango nde ezali bomoi. Ndenge nini kombo na moto ekoki kokomama na buku na bomoi? Bible ezoexplike biso na mokanda na Jean na chapitre na yango, chapitre 14 tobandi na verset 22 tokomiti na 24, tokomona Yesu alobaki na bayekoli boye, alobi boye oyo alingi ngai abomba maloba na ngai. Papa na ngai akolinga ye, tokoya kati na mutu oyo tokosala efandelo na biso kati na ye. Donc nzambe aye kosala efandelo kati na mutu. Tango nzambe azosala efandelo kati na mutu, yango wana bazobenga Saint-Esprit. Mais avant ozwa Saint-Esprit wana, eloko ya liboso esengelaki yo linga liloba na nzambe. Liloba wana oyo lingi ezali teke bato mokili nde mutu bakotatola mpona yo. Ezali nde nzambe mutu azali kotala na kati ya motema na yo oyo amoni ke ya solo yo lingi liloba. Nakanisi soki totangi yango na mokanda na nzambe na Jean chapitre 14 mpona za na livre Bible ya français, tokomona yango ndenge nini Yesu alobi li sujet wana. Eza sujet moko très important. Kombo na moto esengeli akomama na buku na bomoi avant
espérer qu'il y a kokota na lola. Ezali te ke omimona yo moko koza mwana na nzambe, olobaka nga naza mwana na nzambe, mais sengeli témoignage euta na ye. Ye nde rendre témoignage mpo na yo ke yo oza mwana na nzambe. Mais akorendre yango a partir ya limolimu na ye oyo ezali kati na yo ndenge Bible elobi na mokano na Rome. Na chapitre 14 awa, na verset tobandi kaka na 23, Jésus lui répondit, si quelqu'un m'aime, il garde ma parole, et mon Père aimera. Nous viendrons à lui, et nous ferons notre demeure chez lui. Celui qui ne m'aime pas, il ne garde point mes paroles, et la parole que vous avez entendue n'est pas de moi, mais du Père qui m'a envoyé. Awa tozomona ndenge nkolo alobi na nzela kolinga liloba nde yango wana nzambe azosala demeure kati na moto. Soki nzambe asali demeure kati na yo nde yango babengi Saint-Esprit. Alors na bongo nde okozala na kimia ya koloba ya solo ete bokonzi na nzambe ebongisami mpo na ngai. Parce que eza na bato mingi basepozaka question. Bible elobi na mokolo wana mingi bakoya bakoloba nkolo nkolo na kombo na yo tobimisaki milimo mabe, na kombo na yo tosalaki makambo boye. Nkolo akolobaki bolongwa liboso na ngai, nayebaka na ngai bino te. Ntango nzambe azobaka nayebaka bango te, elingi koloba ke nzambe asalaki demeure kati na bango te. Po kosala demeure kati na motu ndenge totangi na Bible na Jean chapitre 24, elingi koloba ke eza une adresse, ezali ndako oyo yo ofandaka. Soki batuni mbala mosusu batuni nga, ndeko songolo ofandaka wapi? O nafandaka na balabala songolo numero boy. Nde sika ya za kodemere yango. Eke Bible lobi awa ke lokola yo lingi liloba na nzambe, nzambe akoka kosala efandelo kati na yo. Tango nzambe asali efandelo yango wana babengi Saint-Esprit, eza adresse na ye. Siko eza impossible, po Bible lobi eza impossible nzambe akosa ke aloba na yo ke mokolo wana yebaki yo te. Ndenge nini ayeba yo te? Ye nde moto aza kofanda na ndako na yo, ye nde moto asalaki demeure kati na yo, ayeba yo te mpo na nini? Na mokanda na Rome na chapitre 8, soki tokiti na mwa na verset 9 tokiti na se, elobi bo soki molimo na oyo esekisaki Kristo kati na bakufi ezali kofanda kati na bino, ekopesa pe bomoi na nzoto na bino, totala yango, totala toloba ndenge Bible elobi na Romains chapitre 8. Molimo na Yesu yango nde bomoi, yango na yalobaki moi je suis le chemin, la vérité et la vie. Donc libanda na Yesu bomoi eza te. O nga nazali musulman, o nga nazali moto ya Buddha, o katoliki, o mangomba nyonso kokotanga bakombo, ezosala différence te. Différence ezali kaka kolinga liloba na Yesu. Eke ntango yo yambi liloba na Yesu olingi yango, nde ntango wana nkolo aza kosala demeure. Voilà le meilleure façon oyo Bible ezo koexplike biso. Alobi ntango bino bolingi ngai, eke bobombi maloba na ngai, eke ngai nakoka kosala demeure kati na bino. Demeure yango bazobenga Saint-Esprit. Bon, siko soko ozwi Saint-Esprit wana, tala Bible ndenge elobi na Rome boye. Na verset na kiti na verset 11 babi, si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts
habite en vous, celui qui a ressuscité Christ entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous. balobi soki molimo na Yesu, molimo oyo esekisaki Kristo kati na bakufi ezali kofanda kati na bino, ekopesa mpe bomoi na nzoto na bino oyo dans votre corps mortel. Parce que soki okufi eke okufi na Yesu, molimo wana oyo eza kati na yo ekufaka te, ekosekwisa mpe corps na yo. Voilà problème esika eza yango wana. Bomoi na seko tozozwa yango na se na moi awa à travers molimo na Nzambe, à travers kolinga liloba na Nzambe oyo tolingi eke molimo na Nzambe ekofanda kati na biso. Na mokanda na Hébreu na chapitre 11 kuna tomoni likambo ya enlèvement et que beaucoup ils parlent de l'enlèvement. Kobosana te enlèvement liboso esalamaka Enoch mutu esalamaki pa Enoch. Nzambe alevaki Enoch. Enoch azalaki moko ya bapatriage, mais azalaki septième depuis Adam. Nyonso tu eza image ya église, parce que l'enlèvement selon les écritures est qu'on manifesté dans 7e âge de l'église. Nzambe asalaka makambo nyonso na ordre. Donc Bible dit que makambo ekomama na ntango na kala ezali une ombre, une image ya makambo oyo akosala na mikolo ezoya. Oyo ezali kosalama ese esalamaka deja. Eloko moko ya sika na se na moi ezali te ndenge Ecclésiaste alobi. Na mokanda na Hébreu na chapitre 11, chapitre 5 pardon, c'est par la foi que Enoch fut enlevé pour que c'est par la foi que Enoch fut enlevé pour que ne voyait point la mort. Il ne parut plus parce que Dieu avait enlevé, car avant son enlèvement il avait reçu une témoignage qui était agréable à Dieu. Donc avant Enoch azala enlevé, azwaki témoignage que azalaki agréé. Bible bina Romain et que molimo na Nzambe ezali ko rendre témoignage na notre esprit et que tozali bana na Nzambe. Bible lobi, or sans la foi il est impossible que tu sois agréé, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Donc liloba na Nzambe tant moto alingi yango esini ya kolinga liloba na Nzambe akondima makambo oyo baza koteya ye, makambo oyo Bible lobi. Et que molimo na Nzambe ezo kofanda na bato ndenge oyo ba oyo bazali na mitema ya kenze te, ba oyo bafungoli mitema na bango mpona kondima liloba na Nzambe. Bango bazali kondima makambo ya politique te, bazali kondima beslogan ya basoi-disant baprofete te, bazali kondima bato oyo bazoloba n'importe quoi te na makambo na Nzambe. Mais bango baza wana miso na bango ezali fixe na Bible. Et puis bazali kondima makambo nyonso oyo Bible lobi. Nde molimo na Nzambe ezo kofanda na bato motindo. Parce que Bible lobi soki kondima eza te, okoki kosepelisa Nzambe te. Sans la foi, eza impossible que yo ozala agréé. Donc Nzambe akoki kosepela na yo te. Alors voilà la raison
oyo tozoloblake ndenge nini kombo na mutu ekoki kokomama na buku na bomoi. Kombo na ekomama na buku na bomoi nde buku wana oyo ya bomoi oyo kombo na ekomami elakisi ete ndeko songolo ozwi bomoi na seko. Ozomona ata apôtre Paul apesi litatoli oyo na mokanda na Ephésiens na chapitre 13 Ephésiens bolimbisa ngai na chapitre 1, oui, et dans le chapitre 1 na verset 13 14 tokomona ke ndenge oyo tozolobela eza ndenge mpe baprofete batei. Na chapitre 1 na verset 13 babi en lui vous aussi après avoir entendu la parole de la vérité, évangile de votre salut, et en lui vous avez cru, vous avez été scellés du Saint-Esprit qui avait été promis. Verset 14. Laquelle il gage dans notre héritage pour la rédemption de ce que Dieu est acquise pour célébrer sa gloire. Tango bino bondimi liloba na Nzambe, botiami elembo ya Saint-Esprit oyo Nzambe apesaki elaka. Yango ezali a gage ya notre héritage. Héritage ya bokondi na Nzambe. Na ba oyo Nzambe asepeli a célébrer gloire na ye. Gloire ya Nzambe ekozala célébrer na likolo na jour enlèvement. Ekozala célébrer na ba oyo bayambi Saint-Esprit. Yango babengi bilamba. Bilamba ya fête ya libala. So tanga na lisese ya mwasi ya libala tomonaki mutu moko akotaki azangaki bilamba ya fête. Saint-Esprit ndeza bilamba wana ya fête oyo Nzambe alatisi. Alors voilà kombo na ye komami na buku na bomoi. Voilà okoki komona Nzambe. Voilà okoki kosepelana mais eloko ya liboso olinga liloba na Nzambe. Soki ozali kotia tembe obi ozali kondima makambo mosusu eke makambo mosusu ozali kondima yango te ezolakisa te ke yo ozali na molimo na Nzambe te. Ndakoki kondima ta biloko mosusu ekoki kosala mapasi ndenge nini yo lobi ozali na molimo na Nzambe otikaka na lingomba na yo basi bateyaka. Entre ta Bible lobi ke mwasi ateya te. Est-ce que yo lingi pende liloba na Nzambe? Mwasi ateya te. Soki totali yango na 1 Corinthiens chapitre 14 na verset 33 okiti na se. 1 Timothée chapitre 2 obandi na verset 10 okiti na se. Mais yo lobi ke non biso na ingomba na biso lingomba ezali corps ya Christ. Corps ya Christ c'est corps parole. Lingomba ezali ya Yesu. Yesu nde kolo ya lingomba oyo etongami na nzela ya liloba na Nzambe. Alors yo soko lobi ke na lingomba na biso. Non, obengami potala lingomba na yo te. Obengami, soko obengami ya solo, otala ndenge liloba na Nzambe, ndenge nini Nzambe akomia. Eza pasi komona babiloko ndenge wana. Parce que Bible dit quand il sera venu sur vous. Dans chapitre 16. Jean chapitre 16. Tobandi na verset 7 kiti. Tama koya likolo na bino et ko convaincre le monde à ce qui concerne l'incrédulité. Molimo na Nzambe ko convaincre yo na motema ya ekenze. Siko eloko nezo monana na Apocalypse otali ba oyo bakombo na bango ekomama na buku na bomoi te. Bazali ko adorer bête. Bête ezali puissance,
oyo ezali kodomine na mokili. Adoration bato bazosala bazo koadore bete nini koloba kolue makambo oyo bete azoloba na bango. Soki alobi ke mibali na mibali babalana bango baza d'accord, basi na basi babalana bango bazali d'accord, bazo kolue nyonso epuis balingi bavivre ndenge modele bango bazali kovivre. Ba oyo bakombo na bango ekomona na buku na moto mutu oyo aza na molimo na Nzambe kati na ye, il écoute Dieu, azali kolanda kaka Nzambe, alandaka bato te, makanisi ya bato te, azali koyoka Nzambe. Oh, tala nakopesa tete ndakisa moke. Eza na bapays mingi, eza en Afrique, eza en Europe, na bakuta Europe bolimbisa ngai, eza en Afrique, eke bato bazali kokanisa mpona kozala na vie malamu esengeli aya kovanda kaka na poto ou bien esengeli akende esika songolo. Wana ezali na bato oyo basali expérience na eloba na Nzambe te. Po soki oza kati na Yesu, mabele nyonso esika ozonia te ezopesamela yo. Vie eza esika moko songolo te. Oto nakoso rappeler ke nakotaka na ensemble moko o namoni ndeko moko aza koloba ke bitika boke kopesa ba passeport epa ya pasteur abondela mpona bino, nazoloba makambo bato te abondela mpona bino so bokomi botindela biso na instrument na église. Epa nange ezalaki maloba moko ya pasi que cet homme là il a jamais cru et que soki azosalela Nzambe, Nzambe akopambola ye. Tala ndenge Bible ekomami na Deutéronome, ebi bokosalelaka Nzambe na bino akopambola lipa na yo mpe mai na yo. Deutéronome chapitre 33 oui, eza na chapitre 29 tika na tala 28 pardon, elobi boye totanga mwa mbangombango. Elobi boye na chapitre 28 verset 1. Si tu obéis la voix de l'Éternel ton Dieu, en observant, en mettant en pratique tous ces commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Voici toute la bénédiction qui répandront sur toi et qui seront ton partage lorsque tu obéiras la voix de l'Éternel ton Dieu. Bénédiction ekoya ko se reprendre pa na yo ekozala ko la partage. Ezali te ke na mutu oyo azwi liloba na Nzambe, oyo alingi liloba na Nzambe, ye pa na ye azoko mona endroit te. Tala Israël, même na désert baliaki man, Nzambe akitisaki man, abimisaki mai na désert. Donc yo ata na endroit eza désert, et pa na yo kozala désert te, parce que Nzambe mutu alobi bongo. Soki mutu na confesse liloba na Nzambe, il est comme ça. Mais sikoyo ba oyo bakombo na bango komama na buku na bomoi te, bango nde bazali kolanda makambo ya mokili, bango nde bazali kolanda ma politique ya monde. Soki bayebisi bango likambo songolo, bango bazali kolanda yango. Mais ngai nazali kota, même oza malade frère, mon docteur akoki koloba na yo et que maladi oyo okovivre te. Mais si tu crois maloba oyo nkolo alobaki tu vivra. Soko ondimi liloba na nkolo oko ata balobi na yo okobota lisusu te. Soko ondimi liloba na nkolo okobota. Voilà la différence. Et si ezali na mutu oyo azondima liloba, oyo alingi liloba, parce que tango yo lingi liloba, Nzambe azo kosala demeure, azo fanda kati na yo. Na tango azo fanda kati na yo, akolakise de quoi qu'il est capable. Voilà l'amour de Dieu. Batu onde baza na Saint-Esprit. Ezate ke azana maloba ponaka. Oyo eza pona ba juif. Oyo ezali pona, c'est vrai que ça ba promesse pour l'église. Eza ba promesse pour ba juif. Mais on doit avoir la révélation pour comprendre ce que Dieu veut. Voilà. Parce que soki lelo ke toujours sangisa makambo Nzambe na makambo ya mokili, soit disant makambo politique. Yo ozo sangisa maloba na Nzambe na makambo politique.
Non, il y a quelque chose qui ne va pas. Mosala na Nzambe ya liboso abengami pa na Nzambe. Azanga po aseplisa mutu te. Po aseplisa mutu songolo te. Mais azanga po aseplisa Nzambe oyo atindi ye. Nzambe oyo aponi ye. Eza po aseplisa mutu te. Soki sikoyo yo ori na place ya eloba otika eloba na nkolo po eloba na nkolo emanifeste yo kamati otie maloba ya mokili ya bokonzi ya mokili ya mayele ya mokili. Comment Nzambe akoko agréé? Sans la foi il est impossible que tu sois agréé. Soki Nzambe agréé yo te akoki mpo kopesa yo molimo na ye te. Molimo mosantu bazopesa yango te ko batisa na mai ya libanda koloba monoko na sika. Non, wana bakosaki biso autrefois. Sengeli kotala makomi. Bible dit après avoir entendu la parole de la vérité, pas la parole de mensonge, pas la parole mélangée, mais balobi bien la parole de la vérité. Voilà. En tout cas, frère, tu dois vivre en temps où il y a restauration. On doit regarder tout le temps Makomi. Ndenge zali koloba. Que Dieu vous bénisse. Mbalasima tokozonga na terre mosusu. Vraiment na sepeli mingi na yo mtolandi tika koloba mapambola yo. Nga na tei teke pona lobanga na yebi. Mais na ye kotelesa yo ndenge nini bato mosusu bakombola bango komoma na buku na bomoi. Ndenge nini bamusu bakombola bango komama te. Eloko ezali kosala différence ezali kondima. Mutu oyo azali kondima oyo alingi soko olingi liloba atuka ntango ozoyoka yango ba amen. Même kutu oza mutu mabe, même oza ndumba, même oza moyibi, tomoni basi mingi ya ndumba bandimaki liloba na Nzambe eke Nzambe agréeki bango. Tomoni Maria Madeleine, tomoni mwasi oyo abombaki bana abombaki espion oyo Joshua atindaki azalaki mwasi ya ndumba. Tomoni bamiyibi meme bamagicien koye pana nkolo bayoki bandimi basepeli kotika eke balandi Yesu na mitema na bango mobimba eke molimo na Nzambe ekokwea likolo na bango. Tika ete Nzambe apambola yo eke liloba oyo yoki oyo toyoki biso nyonso esala misala na kombo na Yesu Kristo. Merci beaucoup mon frère.